Mbote na bino banso bokolanda biso na kati ya arche de la repentance. Topesi bino mbote esika nyonso bino bozwami na ntango nyonso bozali kolanda biso. Topesi bino mbote tika tata Nzambe azala na bino banso sika bozali. Topesi bino mbote mingi na bino bayo bobeti libaku bala na bino liboso bolanda biso na kati ya arche de la repentance. Pe topesi bino mbote na eliki ete kozala mbala ya suka te. Pe bokola kolanda biso bambala mingi na kati ya arche de la repentance. Esika oyoyo tokosanganaka po toloba likambo te kasi kaka likambo oyo etali mibeko ya Nzambe etamboli na biso po ete tobongisa etamboli na biso po ete tokoma mwinda na yango wana nde na mokolo mwa lelo tozongi so epai na bino po ete tosolola na bino. Mbala elekaki tosolola na bino likambo etali adultère ekobo nde tolobelaki ekobo oyo moto akosalaka infidélité ya moto. Tolobelaki infidélité ya moto pa ya Nzambe oyo ya mboka, infidélité ya mboka epa ya Nzambe, ekobo ya mboka pa ya Nzambe. Pe tolobelaki ekobo ya ndako pamba te Israël babengi yango lisusu maison, kasi ba chapitre etali maison d'Israël topesaka yango te. Nde na mokolo mwa lelo avant tokota na masolo na biso ya lelo nde topesa bino ba chapitre eta mibale pamba te ezali mingi ya makambo etali maison d'Israël. Nde na yango liboso tokotanga na Jérémie chapitre 31 verset 31 esika Bible ezali koloba na biso je conclirai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. Pe so tokene Ézéchiel 34 verset 30 nde elobi na biso ils reconnaîtront que moi l'Éternel leur Dieu je suis avec eux la maison d'Israël. De ba chapitre mibale wana oyo ezali kolobela ndako yango wana so ezali ndako donc biso bato vanda na ndako moko toali bandeko nde tolobaki tokoki kolakisa na nzoto te mpona topesa baninga makanisi ya mabende kolosa yabe oyo atali akanisi asali lisumu na kati na motema na ye. Nde toleki mpona kosolola na bino na makambo ya mibeko oyo makambo tozali kosolola na mokolo lelo nde tozwi yango na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 3 nde yango nde tokobetela sete mpona mokolo mwa lelo. Na Exode chapitre 20 verset 3 nde balobi na biso tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nde soki tokomi wana lokola bomesani na biso tokolingaka to expliquer nanu mpona nini mibeko, mpona nini fo totanga mibeko. Nde na yango mpona to expliquer likambo ya mibeko nde tokolinga totanga na mokanda ya Proverbe chapitre 6 verset 20 jusqu'à 23. Nde kuna so totangi Bible eza koloba na biso boye mon fils garde le commandement de ton père et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Attache-les constamment sur ton cœur. Noue-les à ton cou. Ils te dirigeront dans ta marche. Ils te garderont sur ta couche. Ils te parleront à ton réveil. Car le commandement est une lampe. L'enseignement, une lumière. Donc, soto tangi awawa, baza koloba biso ke mibeko ezali mwinda. Mwana bomba mibeko ya papa na yo. Bomba mateya ya mama na yo. Me batu ba koloba ke me mibeko ya papa te mateya ya mama eni koloba ka te ke ezali mibeko ya Nzambe. Soki tunito yeba ke mibeko wana ezali mibeko ya Nzambe, oto ezali kolobela nde tokotanga na mokanda ya Deutéronome chapitre 6 verset 1 à 2. Deutéronome 6 verset 1 à 2 kuna nde eza koloba boye. Voici les commandements, les prescriptions et les ordonnances que l'Éternel votre Dieu a commandé de vous enseigner afin que vous les mettiez en pratique dans les pays dans lesquels vous allez passer pour en prendre possession, afin que tu craignes l'Éternel ton Dieu en observant tous les jours de ta vie, toi, ton fils et les fils de ton fils,
omoni sika wana balobi yo bana na mwana na yo na mwana ya mwana na yo. Donc kuna balobi mwana tosa mibeko ya papa tosa mate ya mama pa mate ezali mwinda ba confirmer que ezali mibeko ya Nzambe yango wana ki yo pesi yango pa mwana pesi pa mwana na ye, mwana pesi pa mwana na ye. Donc nous la ke ezali alliance moko éternelle, alliance moko perpétuelle. Toko ko kata yango na mukuse tende balobaka ke mibeko esila. Non, balobi tous les jours de ta vie, en observant tous les jours de ta vie, toi, ton fils et le fils de ton fils, toutes les prescriptions, tous les commandements que je te donne, et afin que tes jours soient prolongés. Moni, pambate mibeko ezali mwinda, soki obateli yango, nde mikolo noko zala mingi na mokili oyo tata Nzambe apesi na yo. Yango moni na musika, na Exode 20, verset 12, wabi, honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Quelque part, balobi ke mobeko aliboso oyo epesami na promesse. Promesse yango ezali nini oumela na mokili. Nde totangi na mokanda ya Deutéronome chapitre 6, verset 1 à 2. So tokomi wana nde to expliquer pour la nini mibeko. Tozongi na masolo na biso mokolo ya lelo na autre tanga na mokanda ya Exode chapitre 20, verset 3. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Awawa, soto tangi, nde tomoni ke maloba mi bale to ko place wana Dieu avec un D minuscule X à la fin, donc il y a plusieurs dieux bazana mokili. Nzambe azali moko te na mokili, banzambe bazali ebele. Mais Nzambe azali koloba ezali Nzambe ya Israël. Yende azali moko. Deutéronome chapitre 6, verset 5. Israël azaka na Nzambe moko. Siko motune ezali biso ezo concerner biso esika nini. Nde soto comme esika wana nde tokotanga lisusu na Bible na mokanda ya Deutéronome chapitre 28 verset 32 parce que batumi bakolobaka mibeko wana eza mpona bana Israël etali kutu biso te. Soto tangi na mokanda ya Deutéronome chapitre 28 verset 32 parce que ezali molai soki na ndako moto juta otangi na yo Deutéronome nyonso wana okomona ya chapitre 28 okomona première partie ezali mpona bénédiction, deuxième partie ezali mpona malédiction. Kaka na kati ya Deutéronome chapitre 28 wana ezoloba la bénédiction na malédiction. Biso aujourd'hui kaka échantillon ya verset 32 et si que ezali koloba tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple. Tes yeux le verront et languiront tous les jours après eux, et tu ne pourras rien. Donc tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple, tes yeux le verront et languiront tous les jours après eux, et tu n'y pourras rien. Soki to tangi na chapitre mutu tangu so ko comprendre te, mais soki to juna ba Bible mususu, surtout la Bible oyo ya anglophone ba King James, kuno komona bazolo bake bana na bino bako kende lisusu na Egypte mbala mibale pe bokolela bango bokomona bango lisusu te. Egypte bazali kolobela awawa ezali bowumbu. Do bana na bino bako kende lisusu na bowumbu bokolela me bokomona bango te. Alors so totali na mokili mobimba peuple oyoyo likambo wani kokisama pa na bango ezali kaka biso baye esclavage ye parce que netobi Egypte ezali kolakisa bowumbu esclavage eye bateki bandeko na biso na Amérique partout bakei na ndako moko papa aza na bana 5 misato bakei atikali na mibale atikali komona bango pe lisusu te mibale wana nde batikali de génération en génération baboti biso pe ba obakei kuna bakei kosala mabota. Donc quelque part so totangi wana eza kolobela ke Israël wana o bakolobelaka na Bible ezali biso. Totie mwa point moke wana pamba te mokolo ezali koya toko kota na muzindo mpona to expliquer likambo ya Israël wana ke ezalaka biso na ba preuve ba verset biblique
po ekolakisa ke Israël wana tokolobelaka ezalaka bato mosusu te nde ekozalaka biso. Na yango totangi na chapitre wana bato bakoloba mais Hitler mpe anyokolaka bamindele wana. Non, bango bakendaka na baparent na bango te, bakendaka babowumbu te, aju abomi bango. Mais oya biso bakei. Donc nous loba ke Égypte ezalaka biso te. Égypte nde kangaka biso na esclavage. Tokobetela ngo sete mikolo ezali koya nsima. Donc so tokomi na point wana elakisi ke mibeko ezali ya biso. Tozali Israël. Donc mibeko wana pe ezali pe pona biso. Donc tokoki pe kotanga yango, tokoki pe koméditer na yango pamba te biso nde tozali Israël. Nde tolobi toko expliquer yango malamu mikolo ezali koya nsima. Nde tobeti sete po tomona pona nini mibeko. Tozongisi po pa na biso. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Toi Congo, ozana banzambe mosusu liboso na ngai nzambe na yo te. Motuna siko Congo tozala banzambe mosusu te liboso ya nzambe mokeli. Pamba te nzambe ya Israël yendo nzambe asali likolo na se. Tozala banzambe mosusu liboso ya nzambe wana te. So toke na mokili na biso ya Congo po ya démocratique tomoni mokonzi ya mboka abi azongisi mboka pa ya nzambe. Bato basepeli makasi. Kasi motuna ezali ndenge azongisi mboka pa ya nzambe. Totali na mokanda ya bomoi ba Bible tomoni bakonzi mingi balata basaki balali na se pona kolela masumu na bango na pona kolela masumu ya peuple nzambe ayokaka. Sikoyo ndenge mokonzi ya mboka abi azongisi mboka epai ya nzambe, ye moko katikati na ye mokonzi ya mboka azongisi yango ndenge abi azongisi pa ya nzambe, elingi koloba ete ye moko soki akozalaka na banzambe ebele atiki yango, soki azalaka na singa na loketo alongoli, soki akosalelaka banzambe ya bapaya oyo ezali libanda ya nzambe ya Israël, oyo ezali ba idole pa ya nzambe ya Israël, oyo ezali bikeko oyo eza na miso ekasi komonaka te, eza na matoi ekoyokaka te, eza na monoko ekolobaka te, seki atiki banzambe wana. Soki azalaka moto ya basi sambo atiki bango atikali na moko. Soki akozalaka loboko molai atiki, soki akolobaka lokuta atiki yango. Eske ezali na ndenge wana? Nga na bino esika tozali moto na moto apesi réponse na ndenge na ye. Toleki sikoyo epai ya basali ya nzambe oyo bazalaka mokolo wana mpona koyamba likambo wana. Eske basali ya nzambe pe oyo toyambi likambo wana esengo? Eske basali ya nzambe toyambi yango na ndenge ya solo biso moko toza na banzambe ebele te? Tozaka na nzambe moko? Pamba te abi azali nzambe ya zuwa, okozala banzambe mosusu liboso na ye te. Eske biso moko moto toyambaki likambo yango toza na nzambe moko? Toza na nzambe moko kaka ye wa Israël to toza na banzambe mosusu ebele? Pamba te etamboli na biso ezali kolakisa ndenge mosusu. So tozali na nzambe moko bongo mpo ani badivorce etondi biso. So toza na nzambe moko ye wana Yesu. Totangi yango na Matthieu chapitre 1 verset 23. Totangi yango lisusu na Esaïe chapitre 9 verset 56. Toyebi ke ye wana Yesu, ye wana nzambe wana. Mais Yesu na mokanda bo moya lobi ke moto a divorcé mwasi na ye te. À part en cas de fidélité, est-ce que basi wana nyonso tokoki kotika bango sans raison apparente? Bango mpe basali infidélité bacréye basali ekobo to tozali kotika bango mpo toke ebala basi mosusu? Ndeko na ngai, soki ozali ndenge wana oza na ignorance, zonga pa ya nzambe. Pamba te nyonso wana ezali kolakisa ete toza na banzambe mosusu liboso ya nzambe oyo ya biso oyo nzambe ya Israël. Soki toke lisusu mokolo yango bato basanganaki ebele, ezalaki kaka eglise moko te, bamizima mpe bazalaka wana. Sikoyo ye abi aza nzambe azwa alingi banzambe mosusu liboso na ye nzambe te. Sikoyo mizima lokola asangani na yo chrétien na mokolo wana, donc andimi ke ala oyo abelelaka ezalaka nkolo Yesu. Eza ndenge wana
to pe ezali ndenge wana te. Soki ezali ndenge wana te, donc c'est que eza kaka mosala ya pamba. Donc mokili oyo yongo ezongi na yango nano pa ya nzambe te. Tozongisi nano yango pa ya nzambe te, pamba te baya solo bakozwa yango bazali te. Soki tozwi lisusu bangumba mosusu mpe ezalaka wana, le kimbangiste aussi était là. Est-ce que ezali kaka église de notre Seigneur Jésus-Christ par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu ndenge ezalaka to pe ezali lisusu ya ndenge mosusu? Pamba te Papa Simon Kimbangu ye moko alobi atikala jamais kozala roi. Donc là, toujours le chef coutumier, parce que le chef coutumier, il considéré le roi. Tu as dit mon lelo. Atikala jamais kozala politicien. Pambate to zuma lo baye. To commission ngo loko aniti politique. Kimbango salaka politique te. Après ça comme message ndeka kalobi ke les noirs deviendra blanc et de blanc deviendra noir. Nikolo zali koya to sala chapitre na ngomo bimba pour na to meka ko expliquer na ba verset biblique na kati pour to comprendre pour ba tumba betela ngoma bako pour na to comprendre pour na ni alobaka ndenge wana alobaka te que le Congo le Congolais deviendra blanc et le blanc deviendra congolais. Donc comme kotala likambo moko munene et pas ba to mwindu nyonso sika bazali ya pesa ka message ya kolo Yesu. Mondele nde lokwa yebela ngo tina ke to bito kolobela ngo chapitre mobimba ya ngonde et potaka problème makasi bakanga moto wana noki ba condamné ya mort moni eza na chapitre na moto kofungola ngo et puis abakisi atikali jamais kozala nzambe pamba te ye moko azana nzambe o ya kelaye. Message epesami le 22 janvier 2020 otozali apesaka mosu na 2014 apesa mosu avant mais nde lelo nde tomoni ke tolobela yango pamba te apesaka yango mingi mpo topesa yango pa ya bato. Sikoyo le kimbangiste nde basangani sika wana Papa Simon Kimbangu aza kaka envoyé ya Seigneur Jésus-Christ ndenge elobama kala to pe azali nzambe pa na bango. Soki azali nzambe na yo mtoza koloba Yesu na ye ekomi susu ndenge moko te. Mais ce qu'ils allaient envoyer, il y a Seigneur Jésus-Christ, ou on a beaucoup de Nzambe moko. Si on dit autant de Nzambe comme belé, et comme déjà combien. Alors mon koloana Nzambe nini to sambelaka. Omoni Israël, Congo, Nzambe boni tozali na yango. Biso surtout to koloba kombo Yesu. Nzambe boni tozali na yango bandeko na ngai. Pamba te so tozali na Nzambe moko. Pona nini mate ezali kokesana? Pona nini boyokani ezali te? Pona nini basali ya Nzambe lelo ekomi ti ya kolakisa bosoto na miso ya bato? Pona nini bandeko na nga tokanisa malamu na makambo oyo pamba te alobaki na mokanda ya Matthieu 7 que o ti nyonso bazali koloba Seigneur nde bamoni bokonzi wana kaka oyo bakosalelaka ndenge kolo akotindaka yango soki na verset 22 nango parce que bani na 21 soki na 22 nango nde alobi ke mingi na mokolo wana mingi bakoloba kolo to prophétisaki na kombo na yo to salaki ba miracle na kombo na yo to guérisaki ba malade na kombo na yo ngana koloba na bango bolongwa pene na ngai bino baye obo kosalaka masumu to koloba bango tangu nyonso awa bino baye bokosalaka masumu o lisumu définition dans la Bible dans 1 Jean chapitre 3 verset 4 et le but est quiconque commet le péché commet aussi une violation de la loi car le péché est une violation de la loi. Omoni kobuka mibeko ya Nzambe de yango ezali lisumu
ya bolongwa pa na ngai pembeni na ngai bino bosalaka masumu quelque part ngolo bake bolongwa pene pene na ngai bino baye obokotosaka mibeko na ngai te. Omoni siko yo ndeko na ngai oyo oza na alliance ya Nzambe na monoko kanisa miracle oyo kosalaka okosalaka yango na kombo ya nani? Pamba te oza na banzambe belé olongwe na kati ya Nzambe ya Israel okomi mutu banzambe belé miracle oyo kosalaka yango na kombo ya nani? Kanisa malamu. Miracle oyo oyali kokumisa oza kosala yango na kombo ya nani? Pamba te ye fo aya ko manifester pa na yo pour ça la miracle on a tanga on a Jean 14 verset 21 abi celui qui a mes commandements et qui les garde c'est celui qui m'aime. Celui qui m'aime sera aimé de mon Père et moi aussi je l'aimerai et je me manifesterai à lui. Donc pour la kolo a se manifester pa na yo nde esengeli nde ozala na mibeko na ye. Siko yo o aza kosala ba miracle kati no ezali nani? O azali ko prophétiser, aza ko pesa ba prophétie ezali nani? Soki alliance ya Nzambe kati na yo ezali te. Okomi le roi de divorce. Ya basi ebele. Ya kowelana. Ya kote ya toujours prospérité. Ya kozwaka ba 10 ya bato. Kokanga mbongo ya bato. Ya kobengaka bato ba yana bango kaka ebele ndenge wana ata ba yebele esengeli opesa bango liloba Nzambe yo zotika ata mutu aza 8e bureau eza problème te. Mais yo l'essentiel ezali kaka ke oyo aza komema pa na yo yo nde ozwa yango olobi nini esika wana mpona mibeko ya Nzambe? Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Ntango naza na ekobo naza na Nzambe mosusu liboso ya Nzambe ya Israel, Nzambe ya Kongo. Tant nous avons matatu lia lukuta, nous avons kosa na kombo Nzambe, c'est que nous avons Nzambe mususu katikati na ngai pambate le roi des mensonges, le grand menteur. C'est ça, c'est Satan. Yene mtali mo konzi ya mabe nyonso wana. Jean chapitre 8 verset 44. Abi, souviens-toi du jour du sabbat pour le sanctifier. Tant nous avons tous en moté, nous avons Nzambe mususu. Tu ne tueras pas. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain. Ndeko na ngai tozonga na alliance ya Nzambe. Tozonga na alliance ya Nzambe. Parce qu'à l'obi, na Deutéronome chapitre 28, verset 1, à l'obi, si tu obéis bien à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Bon point en ibiso le zoba l'échec na mokili. Tandis que makambo Nzambe tonde pa na biso. Quelque part, c'est que toza l'alliance ya Nzambe kaka na munoko. Bandeko na ngai tozonga na nzela ya Nzambe. Tozonga na nzela ya Nzambe. Tosalela Nzambe ndenge ali kotinda biso. Pamba te lobi tolela te. Lobi tolela te. Poliwa ejali. Soto tangi na Daniel chapitre 12 verset 1 à 2. Toke nous méditer nango. Tokomona oyo koyela biso un jour. Soki totikali kaka na nzela ya banzambe ebele. Na nzela ya banzambe ebele ezali kolakisa kaka na misala na biso oyo toali kosala. Moi tokota pa ya batukutu la mokili ezali te. Tozala pa na biso basala ya Nzambe pourquoi? Ezomonana na mokili bato toali koteya. Mosala Nzambe avandaka na pede esika moko me pede ana kobongwanaka te. Ozomona misala ya mabe tondi katikati ya mboka kobanda ya likolo ntina se. Pona nini? Pona tobimi na alliance ya Nzambe. Peuple de Dieu tozongela alliance oyo ya solo, alliance oyo ya Nzambe na biso, Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya Israel. Tozongela alliance wana kaka na nzela ya alliance wana. So tozongeli yango na ndenge ya solo nde tokomona ete makambo na biso nyonso ekobonga.
mwinda ekopela katikati na mboka na biso ndenge mokanda ya proverbe elobeli biso totangi yango deja awa tozonga epai ya Nzambe. Conclusion oyo tokoki koloba mpona mokolo lelo eza na mokanda ya Ecclésiaste chapitre 12 verset 13 jusqu'à 14 kuna elobeli biso écoutons la conclusion de tous les discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là tout l'homme, car Dieu fera passer toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Donc, Tobanga Nzambe, Toto Samibe Konaye, conclusion kaka yango wana, crains Dieu et observe ses commandements. Yango wana conclusion de Konangai, Tobanga Nzambe, so Tobangi Nzambe, wana Israël, moi tout zula eba mbanda ezali te pamba te tokoyeba kazali Nzambe azua qui punit l'iniquité jusqu'à 4e génération. Or génération moko pa Nzambe eza période à 100 ans. Nzambe alobi na Abraham peuple na yo libota na yo kokenda boumbu ekenda boumbu na Égypte abi 4 générations wana basalaki 430 ans 30 ans wana oya likolo ezali tango oyo Joseph avandaka en Égypte avant libota nyonso ya. Donc basali 400 ans na kati ya Égypte. Donc 400 wana donc engolo ba génération moko pa Nzambe ezali période ya 100 ans. Omoni mais alobi qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations. Donc so tobi jusqu'à 1000 générations, so période so génération moko za 100 ans, 1000 générations ça donc 100 000 ans. Bo sepelaka na bino kaka to sepelaka kaka so to bateli alliance na ye pamba te alliance na ezali alliance moko perpétuelle. Deutéronome chapitre 6 verset 1 à 2. Total la conclusion ou alobi na biso na Ecclésiaste chapitre 12 verset 13 à 14. To banga Nzambe to simba mibeko na ye to longola alliance na ye na monoko mais to en alliance na ye katikati ya mitema na biso ndenge Esaïe chapitre 29 verset 13 elobi. Esaïe chapitre 29 verset 13 alobi peuple oyo aza na alliance na nga kaka na monoko kasi motema na bango ezali mosika na ngai. Esaïe chapitre 29 verset 13. Tozongela nzela ya Nzambe biso basali ya Nzambe po ete tomema mwinda wana peuple alanda yango pamba te soki peuple azali koya katikati na biso toali kolobela bango kaka ba miracle, toali kolakisa bango bobangi ya Nzambe te, toali kolakisa bango monene ya Nzambe te, toali ko préparer bango te na rencontre ya mwana na pate ekozana biso pasi na yango na mokolo mwa lelo tokoki kopesa mateya toteyani kaka na likambo oyo tolobi tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Oh nyonso tolobi na nsima nango wana eza kaka pona tobimi na alliance ya Nzambe tokomi na banzambe mosusu yango tozotambola na ekobo yango tozali kodivorcaka ntango nyonso yango tozotambola na fornication yango tokomi na bakindoki yango tokomi kokosa mateya ya Nzambe yango tokomi kolula biloko ya mokili yango tokomi kokosa bato ba prospérité yango toali koloba makambo nyonso ekokani te yango wana memi pasi na kati ya mboka na biso pede aza kotambola sans problème azali kolakisa kipede ne me mutu moya loba na ye ezali te makambo ba ujana makambo nyonso mabe katikati na mboka makambo wana eye mpona nini mpona biso oyo esengeli na biso toloba likambo na Nzambe tosaleli yango na ndenge oyo esengeli te tozwi alliance ya Yesu katikati na monoko na biso mais katikati ya mitema na biso tomemi alliance mosusu na yango tozonga na alliance oyo ya Nzambe oyo apeseli na biso toza na Nzambe moko oyo Nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob Nzambe na biso ye wana soki tosaleli makambo wana nde tokomona ete makambo nyonso oyo toali komona pasi katikati na mboka na biso ekokoma nango facilité tokomona ete richesse nyonso oyo apesala biso tokoyeba kosalela yango soki tocomprendre malamu yango toyebi totanga na Deutéronome chapitre 28 totanga yango nyonso komona première partie ezali kolobela bénédiction soki otosi deuxième partie ezali kolobela malédiction
ce que tu as cité. Au moment où on a été makamou, non, ce que tu as monde lelo. Balobi même que je fiancé, mais mon tom soit pour violer devant eux. Bana yo ba ko violer bango. Tout temps à Deutéronome chapitre 28, tu comprends makambo belé tout le monde a été toi le peuple dédié et Seigneur to zonga na alliance nzambe pour être tozala moto kasi tozala mokila te. Tika ete nzambe azala na biso toyoka kaka te to bomba yango pe to salela po to bikisama. Pamba te abi erré. L'homme qui ne marche pas accompagné de mon cœur, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, qui la médite jour et nuit. Totangaki yango na mokanda ya Psaume chapitre 1 verset 1 à 2. Tikato méditer na makambo ya Nzambe na mibeko ya Nzambe to salela yango po ete nzela ya koloba ke ondimi kolo Yesu comme Seigneur et Sauveur na yo oko kondima ete so simba mibeko na ete. Jean 14 verset 15. Bandeko na ngai tozonga epai ya Nzambe na biso totika kindumba ya banzambe mususu tozonga na Nzambe na biso moko pamba te azali Nzambe ya zuwa pona pasi elongo katikati na biso tobosana te likambo ya Matthieu chapitre 28 verset 19 ndenga lobi allez partout dans le monde, faites de toutes les nations mes disciples, baptisez-les au nom du Père, Fils, Saint-Esprit. Merci. Tikan Zambaza Nabiso. Tokutani Mbalasi.